akangi liboke atie na moto aotindika moto. Mama mapasa abeta libaku na kata miel. Mama Sifa abeta libaku na kata miel. Enga DiCaprio, un artiste comédien, azolamba. Yamona iloko nyonso ngana sala kizalaka yanga moko. Lokuta ngona ba comédien sote. Ayegula malembe. Apasie. Osko na okangela nani? Ndimaka pe. Ndima pe. Na boite. Nani mbiao na okangate. Bat bango na okangate. Na regretaka na bato monsieur na pesa bango confiance. Ndenge batrayanga na regretaka makasi. Bon, biso to boyaka biso makambo ya ebele liboke pa nanga c'est 5000 francs. Donc ndozo mona nyonso ezawa. Bengolo na mono choyo. 5000 francs pamba. 5000 francs congolais. Donc on a porté bato ba yebaka franc. En tout cas, à cause de $2.5. $2.5. Bali boso na simba komo bana mwana banga. Pardon. DiCaprio kanga liboke. DiCaprio a kanga liboke e mère atelier. E ngaye. Asalini? Vraiment. Après balibala to kuta na ba difficulté. Eza maboke musuto tindaka na poto osali liboke otina poto na tosali boye tochango na kati ya nini ya tochaka na kati ya nini ya congélateur et c'est congelé après na ba glacé toza na ba glacé moko mike oto sombaka oto kendisa biloko balamba pezali un autre comédien adosala maboke DiCaprio no so mininga yo star vraiment sur la minga mais le meilleur, l'homme pata. Le travail procure l'abondance. Car la Bible dit-on, la Bible stipule dans un verset, celui qui ne travaille pas ne mange pas et non plus. C'est pourquoi nous sommes là au Four et Moulin pour travailler, pour vous informer. Aujourd'hui, nous sommes là, toye, surtout à Wananjili, na quartier 8, toye na staff oyo, soza pour lia maboke. Aux apôtres sepela yaka chez mère Mayemba awa na quartier wuti na makadama au sepela. Je pense que lelo beaucoup découvrir Miss ya Mai na Kinshasa toyoka batu baloba ngolomo seka toyoka batu baloba mais na matière ya Miss ya Mai il y a une seule adresse et ça c'est chez mère Mayemba. Je pense que na quartier mission lelo tokosola to la sabino ndengani balamba kambisi nde basala maboke et puis tokoluka to découvrir idée wana kosema bokene utaki wapi. Et voilà pourquoi na kati émission bokomona nani mutapesa ki idée wana et puis encore na kati musala na ye eza na mutu moko azali derrière ye. C'est pourquoi je vais recevoir pour vous un acteur comédien au nom de DiCaprio la merveille. DiCaprio obini boye baki na Moscovitch asala ka siksa makasi to mona ba spaghetti to mona ba vide loin to mona ba te comédien belé mais un certain temps to mona ya bunga ika boye to ba itelo sala ike ya bunga ka boye le to kosola surtout via musana yi. Bonjour. Bonjour Miraki en vous. Depuis qu'anniversaire no wana to liaka to melaka carabo moi na suite qu'est-ce que c'est pas toujours. En tout cas bonjour na ba boleli so et bonjour na ba fan batone so balinga DiCaprio DiCaprio azali ok ba réalité na ba musalango lelo makamune c'est comment bunda so bundite ndende onanga ya publicité ndende onanga sa isalo baka bunda pour la famille. Donc déjà tant dans la famille il faut bunda. Il faut travailler. Il faut travailler. Donc nous tout le bana début donc il faut travailler. Le Zara va travailler surtout mais par rapport à moi ba idée tout ça nango. Toujours linga penza ba idée tellement to chai chai yango na maloba mais ce que to linga pena to réaliser ngo. Donc mon esprit zano na ba idée to nango. Ba idée to oza nango na zomona surtout moi c'est comme si ko tchepe na bo monde d'ailleurs ya culture ya théâtre au tchangwa permet de côté na business parce que to ekuta ngolo ndengolo mbisi ndembisi ngando ndengando awa lelo c'est comme si tchepe na au côté na solo ya business makasi. Bon ça penda bongote mais sauf que le ko la lelo monde lelo te sotambola les monde YouTube les monde ba chaîne internet bon
monaki ya malamu ya kosala lokola biso pe to na chaîne na biso pona malamu ya kokotisa il faut financer ezala parce que zateke obandi osali ba film elobi ba pro katani les soso to monaki ke biso mo tozala mwa budget na biso o to ko banda ta musata 10 film maintenant na budget na biso en attendant to zira ba revenir ndenge kokotela après to relancer makambo c'est pour cela ngo to na objectif ya créer nano activité to vendre sino activité vendre à l'après ndé to zongeli siko yo mulo na biso. Tu peux avoir raison parce que ngape na monde vraiment ba comédien na mona ba zo ko sur film été loko mona ki baninga basundola kio c'est pourquoi yango o sepelo sa business na yo hein. Ah ouais, ils appellent na bongo, ils que film été hein. Ouais, normalement na ba scénario na bango ko ba benga raté, on a choisi donc yo parce que faut sala na we yo. Donc il faut bimise talam tu na we yo. Ne to vandaki famille Mayemba na fondation Mayemba. Ilo ni to sala. Bon, pour tout ça là faut créer activité parce que activité tant bon créer activité zo ko tsambongo et vous permettre bino na mbongo bo sala o bino bona ngo posa parce que bande ko na pe ba sala ba filmer po ba na mo man ko ki ba yebi ndenge nini bisika pe ba salela o ezo bima o ezo permettre bango ba tournaka et puis ba sala mamba ko tsa mais au juste au sala bango nini ba comédien de façon que ba rejeter ka bongo. Bon, ils ont tout bangoté, mais sauf qu'ils ont un parce que dans le bango, par rapport à l'élo, ils ont un millier de soyo, ils ont un millier de en tout cas, le coup d'appel biso. Un millier nini. Il y a un na yo, il y a un comédien ou comment? Oui, dans le sens qu'il y a un comédien, il y a un journée internationale, il y a un comédien, il y a un sangane, il y a une place, en tout cas, la place on a mis dans la raté. Na préféré o ba maximum ba comédie ba sala so ndeni ba ko beta balle ba ko na place ni réunion mo weza bo tout en tout cas wana petana kinda raté raisonnez s'il vous plaît et puis les lomi ba comédien moi siko na mono ndele moi me bazana mon kaka pour moi débute to banema mo weza ibina o kuna azala kana musicien kingani ba kuna ba gina kutana ba musicien donc ndeba ba s'associaka et permettre abambo benga par rapport à banzira ba kinda. Est-ce que vous avez ngaka butu Bible tongo Bible donc vraiment déjà tant on a pensé à mutu pendant 2 semaines en tout cas bossa no pe moi bi que la pas DiCaprio qui yo pe hein qui yo parce que son Natalio là bozaki mingi na ba 2 minutes bozaki moi qui yo hein kolata qui yo vraiment yango esala que na batu no su ya kala même bato yo bozaki na bango ensemble lokola ba pas fioti ba spaghetti na mona pe c'est comme si courir les casouté ou comment non tout ça à bon terme na batu nyuso tout ça vraiment na batu nyuso sauf que na vie batu nyuso batambola nzira mote donc il faut pas ka ko linga ka teke nziro baninga ba otambola ngape na tambola nango ona pe nande ngai na sala kana vie na linga na sa eloko yanga moko donc na sala eloko mutu tonga tala bi mutu aza différent ya mona eloko nyonso ngana sala kizalaka yanga moko lokuta ngona ba comédien sote lokuta ka sala eloko moka yaye to nalinga penda na sala mo différent na batutu ya moni plus que mingi côté na ngamoko do na vani na raisonner batutu na tali wa sala betenga na gusani tenga fona sala eloko donc vraiment nalinga ngana linga de bongo dans spaghetti na papa fait tout akana tout le temps donc réunion papa fioti ya madongo matwa fala patron to benga na erniso to na santé ba koko na bon erniso na to na santé pe ya ba leki na kuna erniso jour anniversaire na ngale max pour me dire pour ba konde auto sela ngape kutu vidéo donc papa fioti sela nga vidéo en tout cas na bango tout terme mais sauf que maman spaghetti pe na oyo donc depuis année so akenda poto to suane ka défaut donc vraiment le qu'on a tiré na ngo pe na choqué na linga ngote on a sika ça so yo kanga donc amour to aki nango zaki ambongo te mais zaki ya maman na mwana donc na mwana na besoin na yeba ka santé maman nga na yo ka santé baleki nanga do to sulu la ka e usala bien ziko motema ya Claudine je pense que bino vous appelez la spaghetti beaucoup comme ça message oyo peut-être à reprocher on est là moko ya mabe tout ça la kaye au ça pe yo baraté ko ça la peut-être ba comportement yango na spaghetti ya kimaoti non ezaki kutango te parce que tant to solo la ya benganga bisinga mwana nga il y a des réalités wana ander kutu ya ki mwana na mama il y a des réalités
ya oyo tobande kokanisa oyo tobande kokanisa baréalité oyo tozomona lelo eza baréalité oyo tokanisaki te. Donc c'est ça yango mona bike na vie ya moto na moto na baréalité na baparcours ya vie na ye na makambo entourage ne makambo okutana nango yamoni nga siko nasalaka effort kaka nazala ndenge moko na bato te. Maintenant mama spaghetti en tout cas problème eza te, papa fête problème eza te, bajanifa ye bani tout. Donc soki tokoti meme ozala noka na problème na bato te donata na problème na moto te. sikoyo mama linga bito yebaka pa mama linga tokaka mama linga awi tokufela mama tout monde présence na ote. En tout cas na obanda yo baboye eta mususu meranke avuye banga pa mama linga ezana bato bayibanga yebaka yo pa bato belé mais voilà na tanki mama linga na kati. OK parce que pa mama linga nazala terete na leka po babenganga nazaka invitation atalika ki mwana moto okutane na nzonzi bon yima ba télévision ishasa lingane te obondela bon natala ye pepi na kenda wana po zaki na volonté pauvre de donga fra parce que toi gina ye je crois diagonal nde eloko na yaki ko accepter ya ko leka autant pe père akufi nde wana nde pe na tika na famille mais en tout cas na yoki en tout cas aux deuxième personne ya yip sangai nde ko nga pe Yves ayip senga na ngaki mais mère akufi laki maman na ye ozala itinga bisi en tout cas même madame nanga surtout ni atikala ko yoka ni na réseaux sociaux ni doto yoki ata le côté donc atikala yoka te. Donc vraiment on a baki mes condoléances na maman bisi kaza en tout cas tout appena bon terme na batunes maman alinga la racine bobuan kamu alinga la racine bobuan kamu misi mongo donc wana na maman chérie maman nanga penza. OK. Na moto zonga vraiment na journal lelo konga na elaki. Idée wana wuti wapi osa marambo yo Fondation Mayemba idée na wuti wapi? Idée Fondation Mayemba izaya nzambe montapesi biso idée yo osala. En tout cas après balibala bon avant nyonso donc nga déjà même bande comme ça ba théâtre ba ebaki nga jour à lundi za jour na nga ya prière na bimakate na saki lokote. Et on a balé moi na pas côté na rythme wana donc avec lundi to lamba raté le côté to zala na prier donc dès que to sambe la nzambe na luka nzambe après balibala to kuta na ba difficulté tellement to kota ki penda ko luka nzambe et puis na ko nzambe ki nzambe na pesio nyuso yanga na bana na nyuso na pesio mais marié na ko zanga na passion wana mais to zala ki chaque le 28 novembre les anniversaire ya Prince Mayemba auto kenda no felina auto anango to kenda ko pesa kotika no felina oui to kenda kotika ngo na felina donc chaque le 28 novembre na banango depuis 2000 na bimisie pardon maman na bimé depuis 2017 ndeto bande ko kenda kotika ngo parce que ndela bande ko salango ngana ebeka ina salango pona mwana pardon nzoka ndepo na nzambe zaki musala bengilanga male mapusa nga pona zwa guwana de 2017, 2017, 2018, 2019. Donc vraiment, tu as accompagné maman Esther et puis maman Emiken. On a dit que bengi bango maman tango yana kisha saboya na mabilo ko to kena no felina. Donc on a un jour anniversaire ya mwana. Et ça dit que na prière moko 2021 tout le cas. En tout cas, na sala ki appel moko na bande ko ngani so ba fa. Donc ba abonné na ngani so chaîne nanga. Et c'est bon ngabino le 27 novembre. Le coup, on a checké un anniversaire, on a checké un jour à mariage, jour anniversaire à moi, on a checké un jour à mariage à Poutimier. Le coup de ça là, une année, et un mariage. Mutu azana kwa loso, moi ni ntoke no tika on a fait en tout cas, mobiliser ba checké biloko. Tellement belé to kene to tika le 27 novembre, to ke to tiki le 25 décembre ko to kene kuna to lambina ba na to fêter. Donc vraiment, to tika biloko belé. Tant to koti 2022 to bani ba prier na so janvier de to préparer kaka donc nzamba réception bi ke sikoyo sala ofelina abinkolo eloko te biso moko mpia to luka kuto ko luko na osala nini tellement message ye na ina choix te lokwa moto na bisika nzamba ngai bon lokola yo lobi nga moto na osala makasi ya bomoto o etikali yo sane yo sala nde na bando beta porte kaka na ba mama nga to zala abi OK d'accord ko nzambe robi biso to zanango to za d'accord no moni to jesika oyo et puis biso biso abika bocha Fondation Famille Mayemba
donc comment on est touché maintenant mais muta télévision abina biso ke bocha fondation famille Mayemba donc la fondation famille Mayemba yango wana abina nga fondation ezanga enzam do apesi nga Genèse chapitre 1 verset 2 abi fondation ezanga enzam la terre était informe et vide mais l'Éternel la lumière fit la lumière abi no ebandel de fondation tant muta tsaka fondation ça veut dire atenzambe de fondation ça veut dire lui-même Dieu de ebandel nyoso ye une fondation donc ben nga komona nga zaka bucha fondation mais na se na boche famille Mayemba bato nyosho ba ondima ba kota na kati ya famille Mayemba na osela bango bolamu donc nde toza na bato bazaki na bana te bazubana bazai ya misala kutu kolobate ya mikanda kutu kolobate dona ba maman bazaka bandima ko zala ba maman na ngakala ba yebanga na DiCaprio melelo ba papa bazi misala à travers tango ba bongoli yango balongoli DiCaprio balongoli musala nzambe na ba prière kaka oyo nzambe yokela biso nde saleke na fondation bato ba koti na fondation pour tout soutenir bana bitike nzambe lelo apesi ba misala zo pesa papa na zo pesa ezaki volonté nzambe moto atie biso to sala fondation do moni to zogi esika do moni to bon le cours atoki na besoin to sunga bango to na eloko te mais to sala place activité en tout cas na bele la kaso to ne batenir sur na misala mi connaissez bango ke eloko ne so somba yeba ke différent na yo mon etika lion la non ça so sombi liboke yeba ke liboke o sombi to 10% na wana to longolaka to kina pesa ngaba na bitike balia na kati ba activité awa ba activité ni bosala vraiment expliquer biso awa to tekaka mbisa okauka no mutuni so na libanda na beje ne bande kona so poto bana beje mbisa okauka na beje bamboto ana do mbisa okauka ni so sa ngo posa obenga biso to sombelo ba panier to keka na agence ba mekeli yo ba kilo ekoki nango nombre ba kilo futi to chelio surtout ba tonete na France Bruxelles donc tamsu to ko chale lelo bina tongo ju ça dépend pour agence to sala ezana kana aéroport et bon ba raso na biloko batala bat na bango ba vol ba okende wazana nini te apesie achilo don kaka ba o komango lelo to chile lelo bina tongo ju donc maman Viviane Nzumba je pense que yom to linga mbisa mai ozo sika osomba mbisa mai donc bango rataka to au sai commande lelo lobby ozo na Belgique maman Odette yangoyo Esther Balela na Londres yangoyo ta fondation to lia mbisa mai Esther Mayangi mbisa mai lengyo wapi isaka na fondation Mayemba mais lo moko etikenga la moni na bangando ka nga lia ngando na kibomwana lokese donc yana ba lokese en tout cas ngando nga lokese on a na lokese mais ya solo ngando lokese oyo sana lokese venga lokese ça va en tout cas le loku to nga biso tandu to yebanga ngando ba ko no nde ba batanga ko mona donc semaine ku to kuti po biloko temeke semaine sili mais biloko comme mardi ne biloko le temps biloko ya mardi baba seto ndakawa ezaka suka bangando bakitaka bankoba bakitaka ya ila ankoba mo ketikalaki mon ami donne-moi la tortue amène-moi monsieur la tortue madame la tortue comment bio na bio madame ça va asonga te pardon so cheni na zima violet lande allez loko donc à so tira sima a olia yo penda musapike hii wana simba simba loko pardon do yanko ba penda za amuna ibna nga zotambula za do simba te pardon na banga ngo fort asa vivant donc vraiment bio na bio pardon na mekana no do awa pena biso bio na bio bali boso na simba komo bana bomwana banga pardon aseka monga fle bandi Colette achat parcelle tolingi to tongela nzambe esika o bana nzambe bakoyo ko telema ko banda ko bondela to senga contribution na yo ezaloza croyant ezaloza non croyant to benga yo yaka na contribution na yo tala ba numéro de téléphone ezolika na ba ya télévision wana benga o retrouver mutu moko oyo akosunga oti okomatina aseka monga fula kosalela nzambe na misolo efutaka ezalo sambela na aseka ezalo sambela na aseka te tozo benga bino mama papa boya boya to sunga musala oyo temple telema e ozapo na lokumu nzambe et puis nzamba kokanisa yo ofutama tunapenda kupika kelele kwa mtoto wote wa Mungu hapa kwetu Monga Fula tuko na lazima ya kununua
parcelle kwa kujenga temple ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwetu Mongafula, c'est vrai, tunagawia, mais tulikuwa na luwe hapa. Asa hatuwezi kubakia wakati mrefu tukupaka kumambo wa location hapa. Ndio kwa maana tunaomba mtu yote, ikawa mtu aseka Mongafula, ikawa mtu wa kanisa yote hapa Kinshasa mzima, même à travers dunia mzima hii, les 4 coins de la planète, kwa kutusaidia sema tupate franga tununue par terrain kisha tujenge. Kwa kusema franga yako kama unatumikia nayo Mungu ni lazima kabisa, parce que Mungu hasitakusabu hapana. Mungu ataona yenye sacrifice unafanya juu kwa kumtumikia na franga yako. Ndio kwa maana si hapa Mongafula tuko na manimero, batandika manimero yenye ile, kama huko na namuna utene kufika hapa eglise wepeke unaleta yako yenyewe utene kupata kwa kununua parcelle na kujenga temple ya Mwenyezi Mungu. Bampangi na munu bana nzambi bete na kubinga muntu nyonso mwana nzambi nyonso inageza bande nzambi mesalaka nge donc amepesange mpema amepesange nyonso nda asika Mongafula kena mfunu ya usumba lupangu abete sumba oreve sana muntu bebete sumba lupangu sana nzambi donc muntu nyonso ngevana ngeke sambilaka to ngeke sambila ve donc bete na besoin bete sumbila nzambi lupangu aseka Mongafula yoke vidi kamgeta la ka aseka Mongafula yoke vidi kamgeta la aseka to makamgeta la ka Mongafula meke makamgeta la muntu nyonso inatawa message ya bete na relancer na TV donc ba numéro na bete nyonso kele kala ngeta nansi ya écran ngeta mona ba numéro nyonso bo metula ke pan donc kana ngeke na mfuna ko contribuer na mbongo nyonso ngeke na yo ngeke mona de 20 malanga na problème na munyai metambula mingi mugeso sa vraiment aide mugezo ayove malanga na nzila ka ngeta baka mbongo na ngeina angeta pesa sana nzambi nzambi ta sala nzambi ta yundula nge mpi nzambi ta pesa solution na problème na nge donc bete na robinga tata nyonso mama nyonso elenge nyonso donc jeune nyonso ngevana nkento bakala bete na mfunu ya muntu nyonso akwisa ku contribuer sana kusumbila nzambi lupangu a pasteur veme lupangu a nzambi bete na mfuna kusumba lupangu ina sambu na kutungila nzambi nzo nzambi ya bien donc kanange pesa mbongo nange mbasi kanange tavana problem nge tula makuluka na ntoto mabolongo nange na ntoto nge bana kubela nzambi ta saranki nzambi ta yindula nge na mbongo nange ange pesa sana kusumbila lupangu. Il y a une interpellation pour tous les enfants de Dieu, l'église locale, y compris tous les enfants de Dieu partout où ils sont. Il y a une nécessité pour notre église de payer sa propre parcelle, puisque non seulement que ça fera de l'honneur pour le Seigneur, puisque quand vous lisez Agé, vous comprenez comment Dieu reproche au peuple de Dieu de ne pas nécessairement se contenter de leur propre maison, plutôt avoir les soucis permanents de construire la maison de l'Éternel. Bandeko likambo toyeli bino awa ezali dossier fungwami ya achat ya lupangu ya église aseka Mongafula. Likambo etali mwana na nzambe nyonso yo mutu ozwili baku ya kolanda message oyo ata osambelaka na aseka te ata osambelaka na aseka mususu ozali mwana na nzambe ata kutu yo mutu osambelaka te me omwe ondimike nzambe azalaka nzambe oyo akela yo nzambe oyo abatela yo nzambe oyo asungaka yo tozolobeke likambo oyo etali yo pe lokola yaka na contribution na yo selon possibilité nyonso nzambe akozala apesi yo okoka pe kopesa ya yo participation opesa pe ya yo musolo ekota pe na opération o ya achat parcelle ya église aseka Mongafula. Nakanisi nyonso kosala mbongo nyonso kopesa ekulukela yo pe lipamboli nzambe akobosana yo te nzamba kusunga yo nzamba kupambula yo na kwesanga bose kangate na mtu bandu na mesala makambo te ça rappelle bien ngando Kitoko makasi. Torti. Voilà. Alors, très bien. Ça
très bien. Combien? Donc neti boye mama boye neti oya maboke neti boye asera mutu boke ye mongo $10. Oh, quand nous monnaie $10. so pesu ka $10 ba sele ngo ya liboke mongo lengo lembisi do lembisi tonde c'est un an. Donc merde to ça to ko bato c'est la $10 to lia. Olia ko asele combien asele. Oh, ah ils avaient naboye au juillet loko na yo ya mai yo moko poni ba sale lio do vandi momo na ndeba sale lo ndingi pene matra moto ti ebela olengo exact ko ba o déjà okutaki basi balambaki nini ah ils avaient na omo na yo monde ba boma ndeba olia et puis à part wana neto au moins chaque jour to boma pengulu ba basomba ba kilo bazali ba pe ya maboke bazali donc vraiment activité za mbisa mai do biloko ni sa bio. Qui est derrière Fondation Mayemba? C'est lui-même Fondation, c'est Dieu. Les créateurs ont créé. Zamba etizaka batu papa. Ta musula mutu mo pena oyo azo financer bino makata zali papa. Famille Mayemba. Donc famille za ebele, tous a penza ebele. Donc famille Mayemba tous a ebele et puis partout dans le monde famille Mayemba bazali, ba oyo bandima kokota na vision nzamba pesa biso po na yebisaka bato même fois même soko lingo contacter nga fo sambela nan sambela nzambe parce que nzamba pesa mutu sur autorité sambela etuna tuna nzambe famille Mayemba bazaba nani nzamba oyebisa et puis yo moko benga ndakutana en tant que comédien ou bien en tant que serviteur de Dieu. Attaque musala nzambe attaque mission parce que o eza mission na o babongo clé mission eza nzambe mutu nde mutabisi biso to ça. Donc surtout fondé le compte de fondation ils ont biso toute salité ils ont nzambe mut insister pour ça la fondation pour les sabana bitiki ndo to salibo banda peto solawa qui serviteur de Dieu ngo aux appels église. En tout cas l'église c'est DiCaprio TV on a bisikato to tia kasango malamu to sala on chaque jour de lundi au samedi au tous les kaka donc de 12h à 13h au to sala en direct ils ont ko bande ko ngamengi ya ba journaliste pe bande ko so balanda ka prier camarade nanga ni kleti lelo ba Yves Pana tout so ba yebe donc chaque jour de 12h on a en direct na prière ya partage ya prière tout ça on vraiment il y a chaque jour na chaîne autolécat donc ça veut dire na yo na ki nous en église té zaka en ligne bon l'église aux alliés par église mère et alliés église mère et alliés tous les mandataires ya moto nzamba pesio mandat local évangéliste kende ko planter bisika ne sauter à Sangomala que biso tous alliés ido tona masia makola Yesu abi fait étude des nations mes disciples donc biso to ba disciples ça moto ya sika mokote sauf que ça la tâche mais biso musala nzamba pesi biso eza ya aller de prêcher de partout na tia kana bazandu na tia kana mituka na tia kana balabala do na tia ka bisika neso yo ta no bis na tia kana babis oui na tia kana bis oui na tia kana bis na tia ka bato ba yebi na tia kana ba wenze même ko to masiba mkususu à quelle place mo bina yolo ka awo quelque part ko tu place mo na wenze mo somba biloko mama mo je sabina o mobali mama ba mobala sabite ambala starte ko te so ko na wenze yolo mobali na ndo te so na ka wenze yolo OK donc mission yeso apesibiso ngona DiCaprio il me semble c'est comme si après mariage na yo nde na moni o la musi makambo ebele ya bonzambe ya eza dit en quoi ezala avant parce que lelo moi occupation comme ebele ndeta ya bonzambe to na molimo parce que nzamba sera mutu pe chaque temps na moment na yekomi na tana en tout cas mama nzambe to ba yebi kala na bande ko yebisa bato te parce que mama nzambe senga nzambe yemo ko mutu amemayo ya yebisa ka bato ke na sambelaka na salaka bwe na ndoro bana bato te mais bato ba bande ko découvrir de temps en temps bato ba découvrir de temps en temps bato ba découvrir ba bande ko leka na église ko le sala ga leki wana ayoki na zo modero yekuna ba oza ki leki asambelaka do ba yebi ba pe ba ya atorokola ba bande ko susu balananga même tina église bazobe ba image ba yebi na bato pe ba mona ba live mususu na sala na ba plein kilt na zoteya na ba Facebook nanga oyo ba yebi mais sauf que na bande ko linga websa bato teke na sambela parce que ko sambela
nzambe fo nzambe moko amema yo poso nzambe abinanga na suka kaka na te yaka yo moko na osalaka mission na mais soki ye moko alinga komisa motu kuna ye moko moto osimba motu wana do fo tikela ye nda ta mwiso donc ekomi na moment yango tolobi ke nzambe nde moto alobi na biso soki toyebisa bato ke famille mayemba aza ya ye soki motu ase confie na famille mayemba eke ya kozwa solution likambo aza nango. Dites-nous un peu, quelles sont les difficultés au côté d'un après mariage? Difficulté au côté d'un après mariage, en tout cas na business, parce que moi si faisais na business, c'est mon aîné, et ça là que biso tout ça libala, tout préparer libala, moi si fakine na terre exact, assez confiant qui ne connaît pas moi si, mais après le coup là moi si fabande ko ma place à biloko te, pata poto quand ne ba somba biloko. Tout le monde yaki kiliane mo yaki asobeta tour na place wana moni kazate etangatelwa posate ndeni na benga na téléphone mais nazo le kawa 2 jours mo marazo mo nozo tekate ndesko sutu nazo tekate na ndengeni o mteza mona nga mo ateka o te azo tekate nde mbala moko na senga kende na ndetanga yo kende sko na famille ya yende kwa mwasi nde maman de commencer sebite bonga yebisa yote yaki voyage. Oh, boyo voyage ndenge ni saki ngai kolo biloko na tikela ko biloko ebisinga telo ko tenente biloko na ngai ça e komi doti na moya lelo ndo to vande boye do suite mutu na makolo ya te en tout cas ba yaka ozongisa $300 ndenga na ebisa mama sifa ngabi na ye lokolo ya symbole biso to sambelaka mokili ba oyeba teke asalaki mabe bato balobaka na bango basambelaka tika eza nango toyaki biso nyonso toyakisa bilamba toyakisa mbongo tokuti yango tokozonga kaka donc après wana siko moto abali na bashoko wana aotala sikoyo yakaliki tobetaki ke nga koto na simba bichi nyonso esila po toyebi koto kuna budget eza epermettre biso siko bosilisi nyonso koto oyo bino botiaki budget eza pe te do botikali mpe na kao ekomi mpe na ndako ya bato futa problème futa problème kolo ndako mpe abandi epuis ndako yango susu tozoki yango na relation manager nanga tobenga na so te sikoy ekomi mpe kolo lopango so azwi telefone abengi bato na baza bafuta te sikoy mwasi talaka mwasi auti mpe obala sika donc avec bastress wana nyonso esalaki bien te kwesiaki azalaki mpe na ayaki na zemi donc ayaki grosse ayaki compliqué grossesse na ye baby nde ba réalité tokutana nango wana nde après wana mo ba choc wana toribo ngala bisenga binga sikonde na mukina kabe apart nzambe na mutu te onaka na nzambe to sambela ka nzambe to bondeli nzambe bon ngana na simano yesu ya malamu ngam no tambisa bino ndo moni yesu otambusa biso ça qui passe na yoka ki peke non maman ça qui faut je à 3 bana vraiment oui donc vraiment ils arrivent douleur passer en tout cas nalinga ko rappeler ngo teri basi biso mibari to ka mon forme basi tera ilo ko ne dérange ka tie même et c'est les la même maladie quand tu mets ko lanzamba ko la mozali donc vraiment to boyi ko zongela ngo et puis to continuer ka nzamba sala songolo to za to zalelo na vie na yo soki to ozongisa sa rétrospective la vie na yo o regeta kani naregretaka na bato misusu napesa bango confiance ndenge batrahiranga naregretaka makasi naregretaka mais lokola na yesu eza mpe na regrete mpo na yesu loyo tomomo nango ezaka parcours nzambe moto amemi biso mpo nango yango lelo oyo eleka nango mais naregretaka par rapport ya bandeko oyo ta bamona ngaki naki mwana moke balukaki bakotaka semence mo mabe mpo bakabolanga na bato naki na bango lokola bato malamu oyo ta mosusu lelo oyebi te engeki kozala ndenge nini mais en tout cas regret pene ezaka mpo na bato wana mais nyonso tolimbisa e tocontinue vie nayoki mpe lomba bike non na monde ya théâtre ozoboya kokotaki lelo yango moni voilà pourquoi batio mpena pembeni oui lelo mpena ti mokili ekufa na kokotaka lelo te na kokotaki lelo te parce que kilelo eza komema bato balongwa na bisiko bango baza parce que
lelo ki lelo ya lelo eza trop vitesse ya kosakana te vitesse ya kosakana te ki lelo parce qu'on a vitesse wana biso bato tosala mosala toyebi vitesse wana te biso toyebi ke nasali bulo nanga telesanga epi yanga kwanga donc nakozela kaka nakutana na bato nanga nakutana na banani ndeti sponsor lelo kaka nakutana na sponsor lelo nzoka nde boss Fisto Basende boss Fisto Basende abenganga kala to solola mais les cas nango des années mais lelo benaki de nzoka nde argence na biso ya monene ya fret ya bien place biloko cheka kaya nzoka nde place na argence ko retirer et pas ndeko nanga moko donc en tout cas lelo yo ko kabona na bandeko to ko poussa na bandeko ezali ba réalité ezebele ki lelo penda ndeko nangai biso bato to na kati to ebiango biso bakolo misato banda musala nde to ebi na yeke oyo aotambo na vrai musala osala olia mais oyo eza musala osala te ana makambo so osala na nsima soko libi o accusé peut-être musala na bino ko accusé ngo côté nini ko musala na théâtre non théâtre te bato théâtre otikala changer théâtre kwa mabele nzamba sali yango eza donc musala za musala donc musala eza musala biso nde bato do bato nde mutu ba mabe parce que bato nde ba na besoin donc ngane na komi na besoin na leka succès de Londres donc tana ngina leka de Londres c'est que funa sala na komo sala sikoyo au delà ya musala donc na komo luka na ba biloko muso na ko sala pour permettre ngaka na joie eloko na ko leka de Londres donc na ko trahir même de Londres kapona jelo ko yo leka de Londres donc na besoin que na leka Janify Franco ba comédien parfait de bonne idée Apolline Koy ce qu'on a voulu kana sala loko moko boye en dehors ya musala on est ce que comme moto en dehors musala kapo na car ponga pe parmi ba en surtout temps et ngi ba mituka ponga pe na tournage pe na parka car ngas ko na kana moto na ba nga moi makasi pa na komi mona kuti na type na gentillesse ino so na ina na et puis una veste na moi on est ce que mutu na mutu bendene pe mena bi o na kufa na moi na veste donc na lia que loko kokina mongongo nanga mais tant autant ni faille bato kala c'est comme si bato lelo ki lelo vraiment bato a lelo ndeti mtu kwa décor donc en tout cas ce que zana bato ba respecta ka décor Herman Kasongo ce que na bato ba respecta nga o ba ba pena pe biso idéologie toujours donc biso penda atana ndoto na ko manka o respecta na ko na ndoto donc vraiment tozana bato ebele na basi to na ba mama donc ba mama linga ko no tanga bango te po ba mama biso ne to banga na bango do mwana na bango ndengai bango de ba bek sanga ba meli sanga donc lelo yo tozana egbegbe Daline Palata tozana mama Caroline tozana mama Teresia nazana Pati Melanga ya Ernioso donc vraiment nazana biga Gabriel donc bango na kutu batokala donc na bato sika ba oyo to kutana bango to sana bango en tout cas bazaza pe na mingi te bato lelo to mona ke ba sa musala bango bien bato le quoi yo fondation na yo fondation Maemba mais na bato sikoyo oyo basai ba label na bango ba tourner ba filmer ok maswako letia maswako ezokende bien maswako na yo kango ya Belvikande les belles vies quand on va monter à Calaven, le bagage pour une plateforme va salir. Belle vie quand ok. Si la bisalo, ni c'est mon super nagi et Renat il faut quoi, Renat il faut quoi pour battre au benga, tu es baka, tu es baka pour chaîne bagi, tu connais ça benga mon terrain dans c'est ya, benga kak, au sala sala bigi nazala, benga. En tout cas, bateau na moni au sala, la chaîne na bango sala bien on yo kabangwana. Ça m'a fait que dans banda belvia bandi nan pina nanu na casting nan bazbeni ya bengiote et na tona deux films mo mapenda et pas belle vie na tona deux films a film à kitoko soko ba belvia baneka na tona non continue na musala aux fierté ya musala et puis azaki déjà relève ya moto yaki tango major donc tungi ligne qui ne kufa donc belle vie quand yaki de moto yaki a remplacer scénario et pas les amis de théâtre azana métier azana yoso azana ngo en tout cas boulot qui est bien et puis si la bisalo donc vraiment on a ma grande et boulot qui est kitoko en tout cas
courage bosala musala boye kitoko rivalité na musala rivalité na musala ezanga te wana peut-être musala rivalité parce que rivalité wana yango esala biso lobi ba médaille wana tozo ya biso te mais tozo ba médaille libanda la fierté donc vraiment ta na mona musala ndenge esala en tout cas na loba penda musala yango mois de mars wa activité ni bosala ki biso na mois de mars sauf que ba yiba biso nyonso to tunga to fungola le 8 mars mais le 7 mars to kuta wa babuka ba porte nyonso do ba yiba biso oui to tunga to fungola ngo normalement to chango ouverture za le 8 mars to ya le 7 mars vers ba 5h ndekolo do bayar na biso yo kabisa kuta porte poli la kuti ba cadena na se n'est-ce pas talewa quand il mutana kati avant de moniter des voisins avec c'est venu mais pour tout on débat ibaki to no kana bouton débat on obet ndaenda maemba kunanda kwa session de toyebe to kuti donc il va prier kinyoso do moni to bunda na kaka na mkemke to bunda nango OK mais la mona qui peut basi Karine pas là à salaki karaoke basi ba yembaki je pense que landa kiango et soko lingo boa coude par rapport ya comme vision wana olobani eloko penda ya malamu ya kosala yango wana moni koloba na koloba ko ba critique ko fingana et sala biso penza et même biso ne lokote moni tango sala ba activité boye ou sala biso bien po mboka na biso na éviter bandeko déjà o bagenda kozwa mo ba mbongo na bango par rapport à ba œuvre ba salaka na éviter ba bénéficier kana ndenge l'état mais on a yebi que ba biso ba diga prendre notre zombonga l'état te que l'état foutu na musala sala na mona ngote mais iloko malamu ezaki biso ko na Congo to za faire peso do to bunda na to sala mote ngana sali mo nganda koto koto kuna mama Karine pala akota bilamba OK kuna mama Caroline asa kota suki maman OK kuna mama Darlene pe kuna ana mo espace na le biso tout temps to sala biloko wana ça nous permet na place to sala to continuer ka ko singa ko sala ba mandia omona ke ozo tama ko kia kolia et permettre biso to sala ko musala kitoko parce que on na chaîne ngabe so yi na bando sala ege na bando simanga mo kata mo 5000 boy na ko sala film pe mo bien na bi na ko réaliser na ba matériel nanga mo 5000 mo 10000 nanga na ko sala film kitoko donc na ko réaliser ya bien donc c'est plus que et le peut encourager bango à continuer ba sala OK na tikayo na mona ki Irsil Pechanga asala ki honneur pas ba maman honoraki ba maman presque biso maman biso akala na mona mabipendo mama Pembele alinga mama Boli na mona bataki pende belé tango bo akudai et pas Pechanga Irsil Pechanga olba Pechanga ni pe elo ni okoloba surtout na action à salaki félicitations ba coup de chapeau donc vraiment on va ça y est continuer Irsil Pechanga Black Line donc continuer objectif na yo ndé salango parce que mutu ni sana objectif na ye do yo salango continuer ngo oyo bandi o sala continuer donc on a sapé na bande ko mususu oyo pe ba salaki pour continuer ko sala mais soki moninga sala loko en tout cas ko landete pe comme monotonité do tika ya sali yo lukasi ko ba sala raté yo sala moninga soki nyoso to kangi ko no sala ko to sala mona ke biso moko to pesa valeur na biso do pesi valeur oyo il fallait que mboka pesa bango valeur mais un individu loko la pe actrice ka loko la batuni so asali loko bon do zape na muta féliciter vraiment aux la chaîne YouTube au théâtre na chaîne YouTube et mon Facebook en direct au pronaka vraiment pour ça la publicité à Jésus-Christ peut côté à batwa bon la motema mais loko la yo sala ka musala autant que mona lelo yo marque on écoute na YouTube ba passer ba prophète ba yeko koskoke batu ba prophétesse ba yeko koskoke batu na YouTube pour abonde la motifu mbongo batu belé ba victime ya likamwa ba ya likamwa sur bata diaspora ba comme ko ça crise de confiance et pas bino ba sa na nzambo bozo côté ya bango na YouTube olobanini bazolanda aussi na c'est pas une question kitoko bino nyosho bozolandanga so za un vrai chrétien ce que za chrétien ya solo erreur eza ya bino dona chena biso pourquoi erreur eza na biso
Bible bateka ngo ka $10 so na poto na 10 euros tout est écrit nous c'est biblique on nous tout le monde yana isaka bato kokota note so moni musala nzambe mo kasali so istapte ba pi kokota te parce que tout écrit tout est biblique so ko za muto medita kalilo banzambe makambo mona na mission na yo ko pengwiso te ko tindo te ngao na vandio makambo to lega na vina ngaba libala soki nazalaki muto na tanga Bible te mena longona nzela nzambe mais lokona na yebi Bible na tanga Bible na yebi nzambe wana soro na yebi ka tana moni loko pasteur salinga boy ata kuna salinga ngana tanga Bible na yebi que la Bible nous dit c'est que l'homme sème il moissonnera et puis toko ye baba ngona bizaleli et loko to yebela bizaleli zanini ba posa ya mbongo bane papa na ba to ebele babengaka papa mutu misuku ta sengi biso $3000 mais si ko mona peka mutu wana okuna ba sengi $3000 yo yebiseke pesa même $10 na matango mana sala prière au tindate abengo pete o sali pe prière a jupe lobi ko habite ke mutu na mataki souffle o sala ke o sambela pona au tinda pete o sali prière pe sisili o legi pe na YouTube ngo o sali le premier ezali maman papa musala nzambe nyonso oui a musala nzambe mais avant de se confier na ye landa mate na ye et puis joie Bible na yo tanga méditer na Bible tala o Bible lobi na yo Bible ebisioni banda ko tester mutu wana ko bengi kaka lelo te po yoki bo bengete joie tant ngana ba ton so penganga ya yini se mwana ngamoko a partager ka vidéo ya ba passer rapsha menene ba so bana na bon marché a partager ka ba vidéo na bango mais mon kolomo ka vanda mona live nanga alani na prière a sali na assisi avai na si comme mon thème est espèce bane publier pe ya frère ya bina wazani muta théâtre papa mba oyo et puis frère na publier te ya ne muta théâtre avane na mon livre continue c'est publier pe ya ye azo douter na mon livre ba frère papa mba alali na ponginza mo sabina est-ce que vous bateke bato yo 0 quand minene mais na muta mukenga nzambe na ko saela we biteke lipambo line ko za pa muta muke na bato mukilo ba négliger bato mwana muta muke yo monika yo monite donc koza la pasteur za munene te za ko leka na ba vidéo te ko taga te ne pasteur te sambela molimo musanto za wana oza na Bible no méditer ta ko peso nzela ayebi soki moni muto ba caractère na ba nini boy e kene na oyo o moni muto ba caractère ne ba nini ke de boy parce que lelo ya o monango o moni mam to moni za muke parce que Bible bien o to moni za muke donc o mona ba réalité parce que zatan ya suka donc na te ya suka il y a des réalités dans la réalité mais lo kamara mo ezali yo moko na ndako soka Bible méditer sambela prière eza yo ko kangama te bakanga prière te prière eza sambela méditer Bible sambela nzambaori nte. Merci beaucoup. Je pense que Bolandi Bisso vous avez qui vraiment à Kosepela. Namba qui pour Nabino l'artiste comédien DiCaprio Mayemba. Balobi Oboye Baki DiCaprio mais à comment serviteur de Dieu. Toi qui n'enganda na awa ma boke lengyo wapi. Ba bisinga ngando mais que le kese ngala ibate. Na ibate mengando basi misinga koba wana obanga. Boli misanga eza bo tata mabado banga kusimba koba. Et na banga aussi bana bo mwana vraiment la profiter simbi ndelelo en tout cas na inatika yo ceux qui yoko pesa conseil et pas bateau azo ndabiso conseil ni yoko pesa parce na émission na ngai chaque invité na nga pesa conseil ni yoko pesa et pas bateau na monde kaka opona conseil moko pesa bateau o bateau ko retenir conseil mutako retenir na vie ezali nyonso ozosala yebaki eza kona ozolona na mabele ya mutu te ozolona na mabele na yo moko lona ya malamu po lobi buka malamu après 20 ans na yo ezodépendre na yo ya lelo après 50 ans ezodépendre na yo ya lelo oyo osala lelo yango nde ko etrape yo na 20 ans etape après 10 ans après 5 ans tamusu après une année tamusu ka 6 mois tamusu après une semaine mais yo salango na kuku mais e otrape yo na posa donc ça veut dire tambola ndengo zali mais yeba ke mokili za nzambe ba principe nzambe na tosa na tambola malamu na zala na bato malamu ete après 20 ans nga malamu na olona lobi ezalanga likamate. Merci. Numéro de téléphone PCP dans
lié au Tuzali, baton bazobino adresse. Bato balingi bazobiso a relié liboke aux vacances, on a besoin kota njil au lié liboke au kota no soko uti babandal balemba ozo matalo kwa mto kende aéroport première entrée au keno kaka tout droit ya première entrée ou changer sous direction t. Aux ano kaka tout droit ozo keno tout droit déjà parti. Il y a déjà ceux qui au moni station tant ozo kende tout droit on a soko lekika station au bandis ko tuna avenue antenne parce que référence c'est avenue antenne au bandis tuna avenue antenne donc tango ko mankana avenue antenne maman on a pas quatre nanga ezali kolo ya fondation mini alimentation fondation famille Mayemba au monde le nanga déjà eza wana avenue Kilumbu numéro 2 quartier 8 donc Angile ndebisika tozali do tozaka de mardi à dimanche donc de 6h toza awati heure to genda ko kanga donc mutu alinga contacter biso na téléphone sur tamso abungi ezali 089 00243 89 74 40 821 donc 00243 89 74 40 821 voilà ojibiso. Merci beaucoup. Je pense que beaucoup de concert sous KPC à lobby que ezali système ya rattrapage. Donc au sala lelo yeba que après 20 ans 15 ans okubuka yango. Sala malamu na mokili olo na malamu. Soko salima bena mokili okubuka pe kaka mabe. Je pense que conseil eleki. Masa bandela na katia wana noa. Nena katia. Vraiment bomona awo ezali babingando babingando te onino onini mungusu na ngolo mungusu na nzombo oh là là amasiko bo ningo sala boye ona la combien bon biso to boya kala biso makambo ya ebele liboke pa nanga c'est 5000 francs donc ndozo mona nyonso ezawa Bengolo na mono choyo 5 000 francs pamba 5 000 francs congolais donc on a porté bato ba yebaka franc en tout cas ba cause $2.5 $2.5 oh nde liboke oyo eza na maboke musu totindaka na poto osali liboke maboke otinda poto to sali boye to chango na kati ya nini ya to chaka na kati ya nini ya congélateur et c'est congelé. Après na ba glacé to za na ba glacé moko mike o to sombaka o to kendisa biloko balamba pezali po mutakolo ba kibosa elanga liboke na saluer soit na saluer solution après na makasa na tele na kati moko ke sala. OK bongo siko za la combien bon na bongo to kosolola kaka to kosolola parce bilo mususu zo kende il faut que solola sango par rapport ya bato bazo mema pe na agence après tant to koya tant oza prêt ya kosala ngo to koye barandeni to solola po za famille basola masola famille basola na famille balobaka en public te ngaye ekoza mwasi abovoma opambola miti DiCaprio opambolama oza pena obeta pena libaku pena o pena muke tonga nzambe na ngai abetaka libaku akufuela ngati DiCaprio posa musala tulanga nani akufuela ngati o DiCaprio asai musala te yeyo DiCaprio obata mate dikabimati DiCaprio yeyo akombola aza ko aider mère oh yeso boye chaque dimanche alambaka DiCaprio alambaka oh nela ba ko sabiso oh alamba makasi DiCaprio pardon DiCaprio yana papa kangana liboke moko pardon tikana nkombola tikana pardon abio kangana liboke fanda na noa fana pina mère DiCaprio oh moi c'est nodo banga nini oh mama tala simbelao moi solo kosa mbongo moi été DiCaprio kangana mère abi kangana liboke yama kanga kangana liboke sona liboko DiCaprio so ko mutu nanga sona nous prouver bango DiCaprio kanga liboke DiCaprio aokanga liboke mère achelie ngaye asalini alukaka vraiment moi ça boli pamboli mbona butu balobi muke tonga libaku wapi likola miel nzambe na ngai
mère aza ko aider o la ça o la ça o kanga liboke matazona dikapu ndanga kanga ko o la ça ko kanga liboke ayekula malembe apasi osko na okangela nani ndimaka pe nandima pe naboyi te nandima yango na okanga te bato bango na okanga te vraiment dikapu yo kanga liboke yo mutoka yibenga namna kangi to mutokangi oya ni mungu to kanga ndeni ya normal ka normal biti nayebi nakanga mingi nde dimanche dikapu bakanga mingi dimanche dikapu bakanga mingi dimanche nakanga mingi nde dimanche tokata kasati oui on tokata ta mère ala dikapu yo alakisanga neso mère asimbeli ye abanga ne pamama na simba na ngai bapota ya ngulu na ebominga maboko. Voilà. DiCaprio azui abiyo mo ke cha moto. Toke DiCaprio ke cha liboke na moto. DiCaprio ye mo ke cha liboke na moto. Ko liboke on de ka nzoto na ngai. Yo ka ngi ba nzoto minene na ka ngi nzoto mikebo. Nzoto mike. DiCaprio a tient le moto. Voilà. DiCaprio me koto che libanda, che libanda cha ta moto. Ateza na moto. Moto esa. Moto esa. DiCaprio moto zata. Donc DiCaprio a pour la moto. Ah mi bala boy bazala te jamais. Eh star boy pour la moto pour na la. Vraiment. Olobini? Mama mapasa abeta libaku na kati ya miel. Mobali ya boy. Tala ndenga opopola moto. Papa, bazate. Akangi liboke atie na moto otindika moto. Mama mapasa abeta libaku na kata miel. Mama sifa abeta libaku na kata miel. Et nga DiCaprio, un artiste comédien, azolamba, un artiste comédien, azosala maboke. DiCaprio non sur la mine comme star vraiment. Sur la mine mais le meilleur, l'ompata écoute dans le poche. Pour l'introduction à Bible, celui qui ne travaille pas ne mange. Ngulu wa nampisi ya mai eza nde likambi ngulu tozoboma oka awa tokataka awa ngulu oyo bobomiaka awa bobomi awa papa totekaka na bakilo totumbaka mpe maboke tobomi kaka awa papa awa bio te bio na bio biloko ya sika oyo biloko elala oyo maboke elalaka babase totondisaka mo papa totondisi tokangi maboke nyonso esilaka elalaka ta liboko moko te bakria baolela mama maboke mama mapasa maboke esili ava soko yeta okutanga yango te donc ete otiaka na moto mbala moko ezokende bakasi atielanga moto ah oui mais donc on a pensé babi maboke oteka yango sali mobimba eza pe frère mambo nzambe ezalaka mambo nzambe nakoteka ata 3 bassins par jour. Oh 3 bassins bacatégorie ya poisson nini oteka bana toza na mopongo toza na monganza ngulu masi tosalaka liboke ya mpoka tosalaka ngulu tosalaka mungusu ngolo njombo tosalaka mpe enveloppe mbisi enveloppe po mbisi eza te enveloppe ya nini mbisi enveloppe totumbaka na kasa sa mai donc tosalango topanza ngo lokwa likayabu ok ebe ya kokutela ekwei yesu apesi mapamwe kosalela nzambe na biloko na nyonso eleki motuya ndeko na yango yo mutu ozwami na RDC to pe libanda ya mboka likambo oyo etali yo ozala ministre député sénateur mandataire public quel que soit race sociale na yo yoka eloko oyo
aseka monga fula efungoli opération monene ya achat parcelle. Bandeko likambo toyeli bino awa ezali dossier fungwami ya achat ya lupangu ya église aseka monga fula. Likambo etali mwana na Nzambe nyonso yo mutu ozwili baku ya kolanda message oyo ata osambelaka na aseka te ata osambelaka na aseka mususu ozali mwana na Nzambe ata kutu yo mutu osambelaka te me omwe ondimike Nzambe azalaka Nzambe oyo akela yo Nzambe oyo abatela yo Nzambe oyo asungaka yo tozolobeke likambo oyo etali yo pe lokola yaka na contribution na yo selon possibilité nyonso Nzambe akozala apesi yo okoka pe kopesa ya yo participation opesa pe ya yo musolo ekota pe na opération o ya achat parcelle ya église aseka monga fula nakanisi nyonso kosala mbongo nyonso kopesa ekulukela yo pe lipamboli Nzambe akobosana yo te Nzambe akosunga yo Nzambe akopambola yo. Nous sommes ici au travers cette caméra pour pouvoir vous communiquer, n'est-ce pas, une opération qui a commencé depuis un temps dans le cadre de l'achat parcelle pour le compte de notre église ACK Mongafula. Je disais, peut-être que vous avez dans votre vie, dans les parcours de votre chemin, vous avez à dépenser pas mal d'argent pour des raisons peut-être qui n'ont pas payé. Vous avez dépensé beaucoup d'argent peut-être pour des raisons de santé, voyage des enfants. Cet argent a été peut-être escroqué. Mais ce que nous vous demandons de poser comme acte va rester gravé dans le livre des souvenirs. Vous savez, lorsqu'on investit auprès du Seigneur, on ne perd jamais. Nous vous prions que vous soyez ici présents ou ailleurs, de pouvoir penser à poser une pierre de construction dans le cadre de l'achat parcelle pour le compte de la CK Mongafula. Je ne vous connais pas, je ne connais pas votre problème, mais je voudrais que cet appel que je fais vous touche au plus haut point. Que vous compreniez que ce que vous le faites non seulement pour vous-même, mais aussi pour vos enfants. L'argent, c'est vrai, on peut le voler, on peut le perdre par plusieurs voies, mais je vous prie, s'il vous plaît, je vous prie une fois de plus, de pouvoir ne fût-ce qu'apporter le peu que vous pouvez dans le cadre de l'achat des parcelles pour le compte de la CK Mongafula. Et je crois que le Seigneur ne manquera pas à vous bénir pour cela. Il est capable, Zamboyo. Il est capable, Zamboyo, Zamboyo. Il est capable, Zamboyo. Banana Zambé. Eza Oyabino, pasteur Mado Shekachala, le fils de l'évêque Pascal Mukuna. Nazo yebisabana na Nzambe pona musala munene oyo aseka na biso monga fula oyo bazo diriger epa ya papa nanga évêque Dodé Luboya. To bongisi musala munene ya achat parcelle ozo landanga partout place ozali eza lozana États-Unis, Poto, Kinshasa, province partout. Oyo zozo message oyo tozo bengisa yo pe o contribuer na achat parcelle ya ACK Mongafula. Bien-aimé mutu nyonso oyo asalelaka Nzambe na misolo na ye Nzambe atikaka ye te. Fungola compte na yo kobanda na mois oyo tozali ya mars kino tokokoma na mois de juin, c'est-à-dire okobanda koya koverser ba monta lokola $10, $20, komata likolo $10,000, 1 million de francs congolais, nyonso kozanango yaka koverser yango. Si okokoma na mois de juin, okomona compte na yo evimbi pe o contribuer na achat parcelle ya ACK Mongafula. Pour la précision, yaka kofungola compte na yo na équipe